Mon général Makoso na Côte d'Ivoire alobi maloba moko était président Fachi na position moko ya bien te. Était pe Congo na position moko ya bien te. A répété ka makambo président alobaki ke soki lisasi moko bazwi territoire moko akorensemble akosenga permission akota na Rwanda. En tout cas, ezotambola na TikTok. Général Makosa alobi ntango yango yango oyo maloba oyo asalaki alobaki faut asala yango. Donc il faut asala yango obligatoire. Po drone barebele babeta yango te kaka pays. Donc eza bongo. Alors faut kokende. Et po bakisi David tango Goliath abanda otake bango, David abetaki prière ta kote na Bible te akende bitumba na Goliath. Et puis mpo na kosukisa mo général Makoso ye moko mpe aza pasteur, aza mpe pasteur avec succès. Likolo nango mpe chaque année akotisaka plus de 1 million d'euros. Salaire na ye. Aza commissionnaire ya bandako na makambo mosusu makotisaka au moins 1 million de dollars. Asombaki mpe ndako ne na France ya 250 000. Donc 40 mpe azokokisa sikoyo. Wana yaka po toyeba soki alobi bongo ezosali mpasi makambo eleki na Goma. Mbote bapapa bamama bandeko, mbote barando na barandonete, mbote batoyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bébé, mbote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, en tout cas, eza pasi, pasi mingi. Po soki natali, n'examiner très très bien, n'examiner baka oyoyo. En tout cas, ata lobby, en tout cas, bato bakozwa solution. Parmi bango, ba incompétent balekebele. Ba soifé de pouvoir balekebele. Les gens qui maîtrisent la langue française balekebele. Mais en réalité, et ça ne vaut rien. Et belewala. Vaut rien et la kisite. Bazoba netibiso. Te. Vaut rien et zagande na lubina lingala. Bato bako. Bazana pona osa elo mogote. Bakosa le logo mogote. Bakosa elo mogote. De vaut rien. Rien. Hein? Et c'est injurté. Vous comprenez, non? Bah, vaut rien. Donc, bah, tout le monde, bah, rien.
po eloko erenyaka bien atanga na lobi te boyebi yango bien ekoma mingi la parole bato tu parole eza na puissance mokili esalama na parole siko kuna bapratikaka parole ntango bozovote 400 député badepute bazoloba nini mpo na bino eza babiso oyo tokende lobela bino na parlement do bakende lobela bino basusi na bino makambo na bino tokende lobango na parlement de la parole en tout cas ki député oyo boza nango na Congo ezala nango te na ntango ya Zaire ezala te na histoire mpe ya Zaire ya Congo badepute oyo na bazala na bango te eza bakopi moko mal kole siko botalaka bisika bokopi so bango bafonctionna ndenge nayebi bokoloba kote mosusu bolandaka mpe ya babelgique nde baloba belgique si batonga si bavandisa kimia mpe baza na bato bakontrolaka mboka na bango mpe baza na kati ya communauté internationale mpo bango bakokovanda bazalaka deya 6 mois sans gouvernement eloko eza te mais belgique ezofonctionne ndenge efonctionnaka donc elingi oloba bagouverneur badepute bakokende bango pendant 3 ans kotambola belgique ezalaka ndenge ezala la police ezotambola armée ezofonctionne bamagasin ezali bametro ezotambola botala yango bino moko no bomona yango na télévision sans gouvernement mais pays ezokende sikoyo babino kuna avec gouvernement pays ekendeki te sans gouvernement pays ekokende mpe bien mpo modele ezokende sikoyo bokontaka na bango nakosi nde bitumba ezobunda neti bato bakofi boye na Goma bozokonte na bango so gouvernement eza te bato wana tu baza te bokonte na manani boyebaki bino bokosala makambo ndenge wana te alo bandeko soki na Goma bozokufa bokoma bamillion boleki baguerre to eleka na mokili oyo boleka na bamondial boleki tu na nombre bato bazokufa boleki ebele na 30 ans oyo esalami na Angola ya guerre bino boleki na kokufa bitumba esalama na Colombie obokaka ya somo na bahélicoptère bato bakufa kuna bino boleki ato chef à 10 boleki kaka ato divisé par 10 boleki kaka baoyo bozotala na Syrie ti mokola lelo bato bazokufa kuna bino boleki kaka ata bochefu ya 30 boleki kaka donc en bref gouvernement moko te eza na importance mpo na sécurité na bino boza se donc gouvernement moko te ekosala eloko mpo na bino rien loba makambo oyo Fachi Beton alobaki esalama mpo maloba alobaki de toutes les façons bozozala botala ngo no mpo soki esalami te dans quelques jours dans quelques semaines alors esili elakisi bokoka rien
na makamba bongo ko mokonzi mboka akosala mangungu te. Botalaka bemission na nga ntango bosombaki avion bomona nga na félicitaki bino te, namonaka bosombi avion. Ntango moto wana mati likolo kote Rwanda bokomi hero, bomona émission nga na sala na bengi ye hero, bomonaki nde na kritikaki ye no, parce que nayebi vraiment oyo ezali guerre. Donc ngai Papa Robois, sans vous mentir, donc eloko babengi guerre bitumbako nayebi ndenge ekosalama, nayebi mpe na ndenge ekokende, et puis très bien. Bosali école awa ya ba drone, bolakisi bato bozo former mpo na ba drone, ba militaire, bomona bisanga na sepelaki, na sekaki, bongo te. Do oyo bozosala ya matalana. Do eloko na sekaki liboso ya pays oyo baza koatake yango. Do soki esombi eloko to bazo prepare eloko, balakisa ngo na télévision, balobeli yango. Do balobi oyo bakosala. Siko ennemi. Est-ce que ennemi penza aza na tina se atinda bespion? Baka etala bato nyonso bazosala nini? So bato nyonso bazo prepare nini? Po ntango Rwanda atakaka aprepara sécurité na ye. Donc Rwanda aprepara oyo aye sécurité. Ntango asala ba M23 na biloko tu aprepara. Liboso bato batinda ye baprepara sécurité. Sécurité yango wana oni oyo batiela bino eza mpona koprotege bino te, eya nde mpona koprotege bamboka wana. Bokomprendre? Po soki eza mpona koprotege bino, me ndenge nini bokufaka? Botuna bango, bango baza na mpona nini? Botuna bakonzi na bino baya mpona nini? Baprotege bino na? Baprotege est à côté kuna. Baprotegaka bino te. Mpe lelo nde boyebi ke oyo ebeti lelo ekwesi likambo ya drone. Me ba drone ebanda kala. Ebanda kala. Bataka ba drone ebanda kala. Kala ya kala. Na leste wana. Na ba rebelle kutu ya Centrafrique. Tango baza okima bakende bombamanga na Congo. Bayebaki ke babana otaki bango na ba drone. Civil moko te azalaki wana, militaire moko azalaki wana te. Ka ba drone bayebi. Kaka bino nde boyebi te. Mamadou Ndala azotambola na basoda na ye. Bomoni mpe ndenge eziki. Bazofilme mpe camion yango ndenge eziki. Basoda mpe bakimi te bapanzani baotala soki ewuti kote ni. Balobi batindelaki yango roquette. En tout cas, boza penza na formation moko te. Je crois bien ti lelo formation eza te. Ata nazomona kitona bato batondi bakesala rien. Boza na nada. Bozalaki nde na bacourageur oyo bakendaki na Mamadou Ndala. Donc bavolontaire mpe na Mamadou Ndala akreaki stratégie ye moko
euti na bakonzi na ye te, euta mpe na bachef na ye te. Mamadou kaka oyo akufa. Do asala exploit ayebaki bien terrain yango akokaki makambo. Mabe nde asalaki atikaki atambulaka na bajournaliste. Ntango akoki mbala eloko ya liboso ya mibale alingi bakende na bajournaliste, akoki akimisi bango, azoloba mpe na bajournaliste opération ndenge ezokende. Sans oublier ke bajournaliste wana na kati na bango baespion bazali oyo bayeba makambo tu ndenge otambola ezoderoule na ndenge troisième opération ekoderoule bongo bamamika ye oyo batiaki. Kabila déplacé akenda kopesa ye mbote. Ntango apesaki ye mbote mpo na kofelicite ye, mpe Kabila ayebaki ke atuka oyo koki otie vino na danger. Bato oyo bakomandaka biso na bateritware oyo bakosala makambo. Ayebaki mpe yango esalamaki. Donc bozana eloko moko te ya très important. Bozana sécurité moko te. Ndenge boza wana eza mawa, eza pasi. Bondibela ngai. Naza na mbingi ya koloba me intila koloba. Boza nde bato oyo ya parole. Bokanisi mokili esama na parole, bogani nyonso na parole. Yango wana ngai bandeko na nga bakongo ya Bandundu, ya Bazaï, en tout cas bo protéger ba territoire na bino. Na Brazzaville bo protéger, na Gabo bo protéger, na Angola bo protéger. De toutes les façons, bana oya biso bazobotama. Mingi bazana armée. Bazana armée penza armée. Bakongo ya Angola, bakongo ya Zaï, bakongo ya Brazzaville, bazana armée, mingi bazana armée ya Angola. Donc armée oyo eza na Angola oui. Bakojouer ka rôle. Bakatange pe bakana armée Angola. Mais bakongo en tout cas bakojouer pe ka rôle. Donc bino ba rebelle wana vraiment bato à nord Kivu, bato à l'est bino tout côté kuna soki armée na bino ezosala eloko te kaka kuna na l'est. Donc bino bokota kota rebelle boboma armée na bino, do bobomi bato armée na bino. Do bokomi na bato wana soki nde bato wana bali baboma bino, alors bobomani bokokimaka te. Bokokimaka te, surtout na lobi fo bozala na minduki. Donc na bandako fo bozala na munduki. Ozokima ozodeplace ti wapi. Munduki bokozwela yango wapi? Kasi na bato wana bapiejaka, basalaka bamabulu, basalaka bamitambo, nde bokanga bamboloko. Do ntango bokimaka boke bobomba bango, ntango baye badindi wana bakufi, me ndoki mozo etikali. Boluka bambiskade ebele bokosala bobotola mandoki.
bango ntango bayaka balinga koyoka mongongo ya mwandoki te kote mosusu. Bino kuna bozokima bakompani oyo eza kuna baentreprise oyo ezotumula basusol bango bakimaka te. Bakamio oyo ememi babiloko wana tu bango bakimaka te. Bareoport ya ONI, bareoport oyo eza wana ya bafrancais kuna tranquillité na calme eza nango bavanda. Babase evanda nango calme. Batiela bino mpe bato bakaske blango ya bato mwindu na bamvunzi baponela bino mpe rase yango. Na Angola bakaske ble bayaki liboso bakoréen oyo ya diside. Deuxième bakaske ble bayaki baeuropéen. Mokonzi azalaki moto mwindu maître Bey mayebaki bovanda na Luanda bo savandrie te na baterritoire nyonso bomeka kutu te nina drapeau na bino. Nakanisa avion pamba ntango ematai likolo ekende nango kote mosusu bakoma mpe ONI boyebi maître Bey asuka wape. Mes sincères condoléances na famille na ye biologique. Baservaka na rien. Mokonzi mboka Fati Beton asengi na ONI bakende basalaka eloko te. Me mpo na nini bake te? So bake te eza clair et net. ONI elobi na ye yo te moto akodeside. Yo mpe te moto tia bango kuna. Yo mpe te moto yali mokonzi ya Congo. Balobi ne bo. Pourtant mokonzi ya mboka alobi na tribune ya ONI ke baretire bakende. En tout cas eleki kutu ovandi na ndako nozoloba. Na Nigeria kuna soki Niger balobaki na bafrancais bakende bakendaki na tribunal ONI te ka bango bisika bavandi. Siko mpe bazoloba na baamerikain bakende baamerikain bazonegocie na bango bazonegocie botika biso tovanda bazonegocie wapi na territoire na bango. Baaudio ebimi awa Macron abengaki Mali basolola parce que bango bana contrôle ya mboka na bango. Donc président Fati aza na contrôle moko wana te. Contrôle eza te na basituation ebele eleka na mboka. Etant ke ye azotravaille si na Rambo Kabila abanda kotravaille te. Bino boloba yango bakombata bato to baloba bongo ntango kote pouvoir abanda kotravaille te mpe nga na d'accord. Moto abanda kotravaille bande banda Roberwa abanda kotravaille ça fait longtemps. Banda Kabila le père alaki banda Kabila le père alaki Mobutu azalaki bakende na ba réunion en Afrique du Sud bomona na Mandela Roberwa azala. Moto akendeke makambo tu ya très important mpona Congo oyo akutana na bamikonzi ya ndenge na ndenge ya Robert. Donc mpona loba na bino clair ntango Kabila Joseph Kabila aza na pouvoir donc Roberwa aleka Kabila na pouvoir ata bomonaki président aleka
ndenge président Faci aza na pouvoir, Ruberwa aleki toujours na pouvoir. Donc Ruberwa aza neti président. Donc so bozoluka président na Congo na bino wana, n'époque ya Kabila, n'époque ya Faci Beton, président ya solo eza Ruberwa. Ruberwa nde aza président. Ruberwa nde moto asololaka makambo tu ya veni ya Congo wana, makambo tu oyo ezoleka na Congo tu suka ti suka, Ruberwa ayebi yango koleka bango tu. Ruberwa ayebi koleka bango tu sauf koleka ngai bien sûr. Nga Ruberwa bande nazwaki ka o nazwaki ti lelo. Bandeko, en tout cas eza passe. Mais boyebaka so bokoki te, Kinshasa ezaka territoire mabele. Poso naloba territoire bokomprenaka te. Mabele ya bakongo ya Royaume Congo. Tango bokoka makambo te bokimaka na leste, bozotonda na Kinshasa, bozodomine Kinshasa. Mais biso, bana na biso, tango bakouta na armée à partir Angola. Donc, soki kuna leste bazwango, tokozongisa tous les kolo bana kati ya Kinshasa na leste. Donc, avant bozonga Kinshasa, bozonga na ba identité. Bozoka. Eko salama, bozwa ngoma sekite. Ndenge na zoloba, bozwa ngona masekite, eko salama. Eko salama pe solo. Eza pete ki nga na zolota, nga peso muta parole neti binote. Biso bana na biso, na ba bebe oba obota malelo. Ba yebi ke bakobunda, pona Royaume Congo. Ba yebi, pe baza na formation militaire. Ata ba pimeli bango pouvoir, bazali. Bazali antene na ba formation bilogoto. Na pouvoir ya bokoko tozali. Na bandoki tozali ebelepe. Na pouvoir ya militaire tozali. Tozali pe toza préparé. Ata tobomonaka toza kidiba, me kidiba toalaka te. Pe Congo Zaire wana, en tout cas, toko tika ngo kene ndenge ezokende te. Poso eke bongo, po Zaire wana ka so ekwei, ba Congo Brazzaville tue bebi, esiri. Bangola, mobule koti libera, esiri. Soki Angola, aboyi, batia base étranger na kata Angola, ayebi. Ezaneti babotoli Angola. Base moko te kozala, ata ya ONU, ekozala te. Rien du tout. Et kokozala jamais. Lobani Angola sa la base nae, n'Europe. Wana ça va. Pe na kati arma Angola, na police Angola. Na nord, na sud, ti na présidence. En tout cas, ba Congo to tondi penze bele. Pe na zolo ba bien. Ba Congo wana, ya origine, ya tous les territoires wana. Ya Congo Brazzaville. Ya Congo Kinshasa, oui. Oba Portugal makasi bon ba rebele. Wana bochango na mutu na bino. Donc, ba konza Congo Zaire. Bo travail parce que bo bénéficier na rien. Bo bénéficier na mbongo te. Bo bénéficier na veni ya bana na bino te. Bo bénéficier
na ba génération bana bino te eloko te. Rien du tout. Ata lelo Kabila na mama Olive baza na kimia na kingaka ti. Mais ti lelo bana na bango na babando bénéficier bonheur o bango bana ngo te. Ba oyoyo ba Vitali Kamere bana baza en Afrique du Sud to baza na wapi bazo bénéficier nango te. Bazo bénéficier na bino o bino bwana bango moko na babandi ya bango moko te. Président Fachi Beton famille na bana na bazo bénéficier ye a na pouvoir bazo bénéficier na pona bango moko te. Bana Mobutu bakoka Mobutu oui bango bazo bénéficier o ya Mobutu te mais bazo bénéficier o ya bango moko na ba o ba eda bango na ba camarade ya Mobutu net na Maroc grâce ya roi Maroc ya kala amitié sana Mobutu ede bango na bana mosusu balaki caché internet ezalaki te communication ezalaki difficile bazalaki caché quelque part yango moto esali bango bazala mwa stable miso baki na difficulté stable lelo miso ba na Congo bazo travailler comme bato simple boy do bana na bango bakoko na bango bako profiter ba député pe bana na bango bako profiter na bakoko na bango po ba député obo tiaka wana bango bako profiter ba ministre muso pe bako profiter miso rien mais mokonzi ya mboka ba général ya minene ya armée mal vu partout vie na bino po ezalaka bien donc faut contrôler territoire nyonso ya Congo bonheur na bino eza wana bonheur na bino eza teke bato bapia bino confiance bato balingi bino balakisa amour ndenge na ndenge bamindele banini te mundele ya différent bato bazo dirige sikoyo poto baza bana mike donc ngana ya poto bango balaki nano babebe misu na babotama te bango badirija bango babilongi bomonaka te tata moko atelami tata bido azoloba te bango te na ba maison blanche wana bato bazokota kosala bagene na baseya bato bazokota bagene bana mike bamikonzi bakoshanda ndenge na ndenge bango babanda ozala bango bazokola bamisu bazokota bagene bango badirija bakontola bango bakolanda constitution na bamboka na bino bagene te bakontola bagene wana nde botuna bango pino bokeloba to bokesala siko bagene mpe bozwa bino moko boyebi bon bokelanda mo général Makoso aza influent makasi makambo ya lobi mokili momba bayoki yango orezala kutu makambo moso bayoki baluka batala yango me basi bayeba mpe bakamwaka Kongo yango eza so na 80 millions 100 millions d'habitants mboka wana ya moke eza mpe na babita moke donc quel miracle est-il lelo balela donc ata bino mo bakongolais nini ezofrene bino ata bino mo bokanzako nini ezofrene bino nini ezofrene bino bandeko
biso ba Congo bokomona Bandundu bokomona Bazaïr bosomona ka Malili bozo contrôler biso mais biso to kota déjà kala partout to ali tozati na ba Colombia donc biso ba Congo to ali pa partout ebele pento bombama oketi na Brésil oluki biso kana ba Rio de Janeiro mais toza na ba Salvador to bombama penza to lati bilamba pembe pe toyebisa bana biso o bazobota makuna oza mo Congo avant toloba liboso za Angolais tozali Zaïrois tozali Congolais Brazzaville to Gabonais tolobaka liboso ya mo Congo pe tolobaka foko bundela mabele wana ya bakoko foko batela donc so bolingi ba pays o ba destiné na ba mindele ezala en tout cas bo batela ngo malamu tokozala bandeko pop tokokabwana seri esente tokokabwana mwana semi te mutaninga kokabula te mwana semi aninga kosangisa voire même na ba Ougandais même na ba Rwandais bakoma na bango ba Congo yaninga kosangisa bolandaka ba discours na ye banda na ndimita bana koloba kokabula mais biso oui tokabulaka donc tokabulaka ntango nalobaka na bino biso ba Congo nde tozali ba vrai tribalisme oui po togardaka royaume Congo na biso botala ta balari na Brazzaville botalaka bango te bomona bango tribalisme te bokompare bango na tribalisme baluba ya baluba wana ya maloba bango ba conservateur mais biso toza ba vrai tribalisme tribalisme eza eloko na biso ya makila ya bokoko mpe ezali na doctrine na biso fo tozala tribalisme fo tozala tribaliste en dehors na biso fo ozala ekenge na motutu eza bongo eya mpe bongo ndakanisa mpo na koyeba mingi bokende kotuna pape na Vatican n'importe quel pape oyo akoleka kuna to oyo baentouraka pape oyo bakokoma pape na futur bango si bayeba bakoloba na bino bon botikala malamu et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va accepter le Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va accepter le Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour to be mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakubali na Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamu na zana chaîne na kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya nyama ya danger donc ba samta longola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour to be mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.